Noko, na ba 21e siècle oyo tokómi nango, na ba 2024 oyo, bolingo bolafa ezala sulu te. Olanda, bolingo bolafa eza esulu te. Yo olanda video ntina suka, ocomprendre nini nalingi nalobela. Kobosana te, consigne eza kaka moko. So bavérité tolobosa epe nango te, zwa telefone, obonza yango na mire. So omoni osala yango te, siki evanda nie. Landa video ntina suka, ocomprendre nini nalingi nalobela. Bandoko, ndeki flambeau eleki, impere bando okanga drapeau fungwama te. Bolingi bolinga bolafa makasi, noko, na ba 2024 oyo, noko, fo ofungwama mpe gr moko bofungwami mpe mwasi mpe asepeli. Mwana bato awuta mosika kuna, etala yo, amibomi nzoto, amitie bamanzaka cher, baplante, abongami. Yo mpe otuteli ye to olobi wana mwasi, mais yo olingi ofungwama te, olingi kaka viande ya ofele. Aya noko, na ba 2024 oyo mpena bapesa nzoto ofele. Est-ce omonaki esalako, noko? Fo ofungwama mpe aire moko boye, ofungwami mpe mwasi asepeli. Mwasi no moko, mwasi na yo posala ata mwa surprise moko boye, mwa cadeau, ekoma problème. Yo kaka boye, mwa batransport no ezalaka ba 5000, yo sukaka kaka wana. So mokolo wana mwa mbongo boye, okokoma na mwa 10 000. Na ba 2024, 5000 ya transport, 10 000 asala nango. Mwa bato awuti mosika, abomi nzoto, ayetala yo, osali fier oza na mwasi, mais ofungwama te. Na ntango olia viande, yo esengo, motivation. Mais so esengi mwana bato opesa ata 20 $, oyelaka biso baphilosophie oyo bolingo etambolaka na mbongo te. Nakosi yo, bolingo etambolaka na mbongo te, mais bolingo esengaka mbongo mpo etambola. Po hotel omema ye, ofuta mbongo, okota hotel ya ofele te. Osalisaka mwana bato baphysique lokola bachinois likolo moko kuna oyo boye, opanza mwana bato baécartement, baphysique ya makasi, motivation mpo ozolia viande. Mais soki ekomi ofungwama, mwana bato ase retrouve, opesa 5000 francs transport na baphysique nyonso osalisi ye wana, 5000 francs transport asala nango nini? Nokomitia mpe na place na ozwa mpe na bandeko ya basi, tokabolaka mpe na basi oyo tovivre na bango. Kozelaka kaka te mwasi asenga yo mbongo asomba mafuta, kozelaka kaka te mwasi asenga yo mbongo mpo asala boye. Ere moko yo moko mpe ozwi mwa mbongo, opesi ye mwa mbongo mwa bien, se retrouver ere moko mwa sortie esalaka bisi. C'est un homme responsable. Yo kozelaka kaka basenga yo te. Toyeba kozwa baresponsabilité na biso. Nayebi ke basi mpe baza na part na bango ya responsabilité na bolingo, mais yo mobali, yo nde olingaki ye, fo oyeba kozwa part na yo ya responsabilité atake mobali. Bosabonner massivement, boaime, bopartage, po makambo ya koloba eza ebele. Prochaine.